Bonjour, bon dia. À tous, hola. Vous tentez d'organiser mes choulées, non? Mais quand vous avez lu tout n'anga na vafouchez n'angaï pour nasombi eloko oyo misato nde bomo nasombi ngo misato. Pour n'amika ko organiser balu tout n'anga na vafouchez. Pour dernièrement, au moins attend monsieur Sosa en posa balu tout n'ayo, Sosa posa vafouchez. Au moins ngo soutenir tout ça na bana. Au moins na vafouchez. Mais ah, nasaki na vafouchez n'anga ike wapi? Ike wapi? Yango lelo na bite na décoré yango na bongisa et local boso na sale ezani premier akoy sa ke office pegé tout da mia chkolier meti foga tout da coulier retirer tout pour qui avait ce que vous êtes après quoi coulier nous tas avait a créé sa botan que disait tato de des aromades yo je pegé avant tali de aromates tout lelo na bino bongisa nyonso na bimisi nyonso non libanda na retirer tout libanda dans un six tiroirs o na lina kabola biloko nyango moni na bimisi na biloko nyonso ba loto e ni na laxi bino na ki na melange biloko tout dans les partout na zwi na kaboli ba mbeli na ti a part ba mbeli na nga décoration loto na nga décoration ba fourchette ba ni nyonso ta tiango a part na tiango non le couloir est chaud na sukoli yango na bandi ko pango sa na pango si tous les loutous tous les fourchettes tous les mbeli na kabole on na ba groupe ba loutou a minene ba mbeli a minene o to sala na ba cuisine na tiango na no a part pegue todo garfo coloquei em cima como se vocês estão a ver colher grande meti de lado lavei todo limpei aqui colei tá a ver na juba plastique wana na tiango na colei liboso ba papier o ya si wana ya ba capo po e polisanga ininité o yonga mo na créer yango et ça qui sous une qui créer et ça quoi ça qui meti tapete et de poche créer sa décoration dorade na créer ni wana ya or po na ba décoration nanga a wana che capo nanga ya na se po ke mai ya lutu ezwa kati quelque chose on ko pangusa mais ezwa kati ma na protéger ba mabaya na protéger ba mabaya suko awa na zolingana bana suko yo kozwa ba lutu nini o aliboso o na banda kokotisa na chaque place ba fourchette na bisibino fourchette na mbeli na mbeli na place nango na suba mbeli o ndenge mo ndenge moko na chango na place na chango na place nango nyonso isinga na no fuko pangusa nyonso liboso premier te ke limpa tudo lava tudo pa você saber como que vai meter quer dizer cada jogo como vocês estão a ver isso aqui são jogos cada jogos que são faca pesado mesmo pesado é a bambeli a poa eu a quilo a na vema na ocha yango na ngambo na ngupesa bambeli moko tam su o yami mo bapaya o kiko cha na mesa pour dire receber visite aquilo que você vai usar que dizer coloquer esse aqui aqui balutu wa kilo bambeli wa kilo na chango awa na chango na ba na tiwa o isika na chaki ba plastiki wana mi bali na somba ki ba plastiki on misato aki kyo meti esa zaki esa chifaka pesado como to auza meti faka sesh faka como estão a ver e como vocês estão a ver a encostei coulier também na longo pe baluto ba fourchette na sukoli nyonso na separe bota la carte na sukani na ko organiser et loko moko ndenge ezaleli awa sikoyo na ye na kote o na chaki kapo na kola ki nyonso za kole e ninga na te kapo ya rouge na kole yango vraiment ko kole na ba mabaya oyo po ezala nyonso sangana place moko te nokite na kota na zonga na meme bulu yeke na zaki nango liboso na kreye mabaya oyo na tchango likola kapo oyo ya rouge mpona bana siko ko detaye ba fourchette na ngai ba chaque fourchette na nga na place nango na ju ba fourchette eza ndenge moko na tie yango mona tie espace a munene tellement naza na ba fourchette ebele na tchango na ngambo nango pe même moito nga fourche et coloquer ce espace de madère moins tout grand et surtout ta colade par non si mistoga coloquer grafo cada grafo que é jogo no mesmo sítio agosto 15 awa na linha nanga ya couleur or décoration na nyo sonso ba mino ke nyo sizaya kokangama na kole yango awa na linga cha ba lutu nanga ba benga yango lutu pona ba visiteur mbali nanga yi bato bakoya iza ba lutu moko décoratif ou ya couleur or oyo yango sikoyo
nazo chango awa na mabaya o ndebo moni na classé chaque lutu lutu amke lutu amnene lutu aniso mutafungoli kati wa mbala moko azui elo kazango posa koni waseva abri va abri aki waseva un contrat coulé ki vosse précise par cada occasion ki vosse pour di te con visita então vosse va encontrar isso tudo aqui. Isso tudo decorado num lugar só. Num lugar só. Então, coloquei também papel em cima. Vou escrever em cima no que no, na gaveta. Licolar a gaveta na coma. Colher a baluto. Nisa na cati. Na po. E na zana ango. Sis. Tiwar. Yami nene. Mi balami ki. Moni. Ndenge na tche luto. Na luto. Fouchete. Na fouchete. Iloko. Niloko. Na place nango. Eza na facilite. So mutalinga. Zwa kaka mba moko. Azwi. Eloko oyo. Na somba ki kaka oya se. Oya se mabaya nga mom na kreye mabaya. Nde na sali bongo. Eo sozi ya ki kreye ese. Intan waki yo kolokei. Moj garfu komose chitan wave. Garfu ikulye. Kada jogo no seu lugar. Ke dize. Istudu mi facilita. Esa jimadeka ki tanu meyo no vasimeshe. Keke abre a gaveta. Encontra ja tudo ki deseja dentro. Pega uma kulye. Intan nou vate komo atrapalha tudo. Não sei o que. Awa linga fungoli kamba mo akuta chaque fourchette na place nango chaque lutu na place nango obendika ka ozwi osaleli tanga mo pe na sukola basani na ebida ke oyo na opangusa ngono zongi songo koto oyo na opangusa ngono sa koto oyo pona kota lisusu na bulu yeki wana tin ozwi basusu te balute za kote nini ndenge ezalaki po eza na ba barrière oyo kaboli yango oyo kaboli yango na chaque dessin na place nango. Eza ka pona ba ide na biso ba mama omona ata chaque fois mingi za la biso me balutu ke wapi omona bana baboki boki balutu nzoka nesa na ngoka na kati anda kunanga moku na misuprande onzoka na zanga na balutu na ngako poline eza ki suko ne éparpillé mal organisé tant on a organisé yango na boye en tout cas vraiment e facilité vraiment e facilité vinanga moko e facilité be via bana ne am na biso moko na ndako mutalinga zo loko afungoli ka mama ka koti poli boso ya ba tiwar na tie ba papier akoma eloko ne loko ni sana kati ya tiwar wana ya awa nde no la kisimino plastique wana ni na kola ki yango awa ezaki no avana kole yango avana kole yango na kola ki liboso papier na spray oyo ya kol na tie spray ya kol après na yoko kole ba oyo na pona yoko kole ba oyo likolo na yango. On comprend. Na yoko kole o yango likolo nango. Ndenge bomona. Siko awa na tche bambeli nanga. Bambeli nanga. Onyo sosa mbeli ya cuisine me ya mikie. Mbeli ya cuisine me ya mikie. Na tche wana. Na tche bilo nanga ya ofungula manzanza. Nini na fungula manzanza. Esa ki. Meti miya shifaka shpikena. Miya shifaka pikena. Kela miya shikoza di abri. Lata. Esa koza di kota pizza na tche ni nanga yokata misuni na tche bambeli nanga mikeni nanga yokata pizza balutu na kelke luta mabaya na tche nyonso nyonso na bongisi yango ndenge ezaki e facilite nga na era kozwa na eka nayebike kuna nde sika nakuta bambeli omoni koto nakuta so naluka mbeli ya mino naluka eloko okatela pizza naza nango deja eloko ozwela lipa nazo nango deja wana na ibi siki zali na ozongo na facilité nyonso na ozongo na facilité makasi j'essaie ya onde ke vo pega kada ko isa ki okize opo ke na 20 visite wana poso fungola 20 vinyu vo abi vinyu ko ya se onde ke fika koza di abri vinyu ko tu zambale bili ya ona na tire bouchon te na le loko fungola 20 na le loko fungola 20 ntambi sa wapio ozali na place awa bomoni na classé ba biloko neti ya couleur bambeli ya couleur bomona ki wana au place na tchaki pona obongisa ngo na tchaki ngo na bakopali mususu na tiwar mususu ya kolokei bambeli so biko ona luka mbeli ya couleur pone na changer ka ba decoration na nga ya mesa ya mususu na tchaka ngo ya or ya mususu na tchaka ya argent ya mususu na tchaka ya ba plastique omoni ndeti mbeli na nga ona linga ngo makasi poza na ba initial la ba combo ya NZ ya ngana mbali na nga na linga ngo makasi na linga ngo makasi nga mom na desinya ngo na tchango ba initial wana ya na tche ba fourchette ya mikie wana ya bagata bana mikie na tchango ba mbeli wana ne bozomona na bongisi yango eloko na place nango elongo na desordre ninge zaki mode to de coloquer cada coisa mesmo no seu lugar tazave ai tem que la chifaka chipikini ya pashkinya sa pa bolo pikeno
tenho quando mudo minha decoração de coisa da sala de comer, então às vezes uso outra cor, porque verde, quero usar verde, quero usar branco, já sei aonde pegar. Estás a ver? Se eu quero pegar vermelho, já sei aonde pegar. Então, awa na tia bambeli na ngaya minene. So na luka mbeli ya munene na ibi da placeza. Na tia bambeli na ngaya minene, minha faca grande coloquei aqui. Se eu precisar, uma faca grande, já sei aonde que tá. Se eu preciso, essa coisa, essa pega tipo assim de galinha, de quando você frita grelha, galinha, sabe aonde você pode pegar. Coisa de fritar ovo, já sei aonde vou pegar. Só na posse louco ya ko kalingela maki na ibi sika na ko zwa mbela munene ya kati la mikua na ibi place ndeti awa na tebi loko mingi ya plastique mia shkoza shi plastika koloki ya ki mia shkulie di masa di masa di masa e mia toda mia shkoza shi mesmo pequena di coisa da cozinha como colher plástico, bilhão na ganhou sua plástica, na tia água, baluto elétrico, na tia água, baluto oi, já com betelanini, zawana, bilhão com maqui na tia wana, que não organizei, vraiment aí é ba, é louco, nem louco, plástico, não, isso é só na bica, não luka baluta, não luka luto a spaghetti, né, deja, na zui luto a spaghetti, não sofre sauté, pour ezala boy, ou luto a plástico, não luka luto, é o baluto la maqui. Nebi da place za soki pe na sukoli yango na zongisa ngo na meme place e si yo tamé lava e sa sukoli vo devolve mes moyi e sa ki comme to vous montre a gaveta ki ofis primer e sa ki ki vous suivre comme sta e tout de même on passe pas protéger Dieu vous abençoe à mon